Ngoba ndiko balanzi ya kukuta msumo kwa mwale lopo ya kupesa bino sango ya lukota lingala otofungoli ya ngona kwa pisa mnote kwa mugunga zwamina ngumba goma netuka Nord Kivu ebaki wana na kopela moto mokolo mwale lo na boetola na manso na elobeli ya Florimbenga toka lukule na mokili bakoloba kate mpasi ya kakaka esika mpasi ezali Sika tebe sanabino te kamugunga, ezele sika eyeba na mboka beba kima bitumba bakofandaka. Ndenge bilile zare kola kisa mokolo mwalelo, kan ya mugunga epela kimoto. Nzokande eute lotope surusi ya moto yangu na eno eyeba ni tekino sasa ipi. Yamala mupende zale ete, moto moko wazuri kama yaliwate. Kasibiloko biike penda bibebi sami, bitumbami na moto lokola bilili bizali kola kisa. Tikato kundelo la binote, ele kibo bela mikolo miya botangi, kamugunga, ezraki risus na likama zambi bombi ya badongole misyo M23, yekuya kine sika yango pe boma kibato. Mpasi ya bande kobaye, ezreko bakisa maseri kolo ya mpasi. Tokoliki ya tebakambi ba ekolo, bako sara mwa eloko, pona bande koya kamugunga, na etuko ya norti kivu mingi penzane ngumba goma. Lokole ya kongo, ndakisa ya mbongwana. Nasango mususu bandiko balani bosengi kwebate sal ya conférence ya affaires étrangères et ambaki mokolo moyi ya mercredi 5 juin 2024 bandiko ya commission nationale ya droits de l'homme ba ibakutana ki pona ko sangisa makanisi ya kolukalo lengenini ya koyeba mambi matali droits de l'homme mazali ko tambola na kati kolo Congo démocratique lola kinyamba azalaki wana tolanda bolebwa sango Bokuta nyabana mboka ya Commission nationale ya droits de l'homme mokolo moye ya mercredi 5 juin 2024 na salle ya conférence ya affaires étrangères bozalaki na litomba ya kotali sate sima ya mobu na mobu bana mboka baye bazalaka na momesano ya kokutana pona kosombiti nya makanisi ya koluka koyeba lolenge nini musala mwa bango na wa itali kolandela makoki mabato mazali kotambola okati ekolo Congo démocratique pona yango boye bate Nanzela ya bokuta ni boye, mokambi ya komisyon lyoko, azoki maloba moko sima na moninga, pona kotali sa makambo moto na moto azaliko sala na kati ya komisyon ya ye, kolan sama na maloba ya maître Didier Kimbumbu o azali bongo rapporteur ya CNDH. Yoka lokole. Bayi mboka bayi baete, eloko ba bengi yango komisyon nasyonal de droit de l'homme, ezali... Commission Oyo Ezali institué na mobe koli konzi to bengango constitution. Ezali institution Oyo Ezali ko accompagner, Ezali ko conseiller, Ezali ko sala plaidoyer auprès ya ba konzi, auprès ya bato. Na makambo etali droit de l'homme. Tozali lokola CESAC, tozali lokola CENI. Voilà. Na kati ya bato bayaki, tobengaki mingi bato oyo tosanganaka na bango, ntango nyonso, bandeko na biso ya société civile, ba ONG. Tobengaki bango, tobengaki pe bakonzi ya l'État, bakonzi ya mapinga, ba militaire, bakonzi pe ya la police, bakonzi pe ya administration ya mboka. Bayaki koyoka makambo esengelaki toyebisa bango. Parce que zali institution nationale, ezali institution ya bana mboka mobimba pe esengeli toloba makambo tozali kosala. Yango wana toprezentaki une année ya mosala depuis tozwaki mpifo ya kokotala mosala, il fallait to présenter bilan ya une année. Yango tokoki kosala lelo. Na maso bosimba te bakambi ya masanga ndenge na ndenge baye bakolandelaka makoki mabato bakobaki bongo na koyanola na molulu mwango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Tokini na ngambo ya lingomba mouvement de libération du Congo pona kobisa mote na bokambemi ya secrétaire général Fidel Babala Wandu nde bankumu banso ya MLC bazalaki na bokutani na ngambo ya Jebe uta commune ya Ngaliema na ngobo bateli kambo tali processus électoral nde yingelaki onte ya masolo maye bazalaki na yango toka lokole na Florimbenga Lingomba ya mouvement de libération du Congo MLC ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo Ezari kotambola bo esengeli
Enge bana lokola mibeko miemiko kambaka yango mizali kosenga. Mokolo malobi moleki na GB uta komini angaliema. Bankumu ya ringomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba. Ba mandateur, député nationaux, député provinciaux, sénateur, ba conseiller communaux. Ba sangana ki lokola moto moko mpona kulanda na boke bibonso maloba maye mwana mboka Fidel Babala Wandu papa lopango amekaki na kopesa bango bosimba ete bokutani boye bozalaki na ntina mpenza mpoja kuyebisa na bango lolenge kani mambi matali maponami tompe processus electoral elekaki ne kolo Congo démocratique mokolo ya tukumi bale sanza zomu na mibale mobomoleki awa ne kolo Congo. Fidel Babala Wandu na kombo ya Jean-Pierre Bemba Gombo atondolo ki makambo yango na bozindo mpenza mpeba na bansu ya MLC balanda kie na bokebi. Talantina na suka ya masolo mwana mboka Yves Kitumba abeta kilo kole pona koloba boye. Nyo alelue ya laki plus ya ba mandataire, ba ministre, ba député national, ba provincial, ba conseil communaux. Pour nous, la évaluation et le processus est en cours. Le processus est aussi la tine à l'élection, il y a le bourgmestre et le maire. Alors, dans le mouvement de libération du Congo, il faut que se projeter déjà dans les ressources qui sont maponomies. Alors, tant que maponomies est aussi là, nous avons une évaluation globale. Il y a une élection. Pour nous tout préparer élection au Goya, processus au Goya, cycle au Goya, sima en 2028. Ya solo. Oye, salemi na katia mouvement de libération du Congo MLC. Et zare kola kisate lingomba ya Jean-Pierre Bemba Gombo. Et zare kotambola malamu penza. Mpe démocratie, mpe makambo manso. Ma zare kotambola alima. Lokole ya Congo. Ndakisa ya mbongwana. Toti Kalingomba ya MLC pona kwebisa note mokambi ya Assemblée Nationale mwana mboka Vital Kamerhe azalaki wana na masolo elongona ba recrutement politique oyo ezomi na kati ya lisanga ya Union Sacrée de la Nation Olibaku Liango bango banso ba talisite bazali pene pona koleka na investiture ya gouvernement soumimwa toka lokole na bilibie. Mokambi ya bureau définitif ya Assemblée Nationale mwana mboka Vital Kamerhe azalaki na mosala monene penza mokolo malobi moleki ya kosolola elongo na bakambi ya ba regroupement politique ezwami na kati ya Assemblée Nationale. Yambo penza Vital Kamerhe elongo na bureau na ye basololaki na bandeko ya AB50 na nsima bandeko ya UDPS et Tshisekedi bandeko ya PEP bar AAAP bandeko ya AA bar UNC pe bandeko ya Palu. Epai n'epai Vital Kamerhe amekaki kosola na bandeko ba yanatina likambetali investiture ya mbula materi ya ekolo e kambemi na mama Judith Sumina Tuluka. Koyoka bango koloba ba regroupement politique insolo kola moto moko bandimaki kopesa lesungile ya bango epa ya mbula materi ya mwana mboka Judith Suminwa nantina teleka na investiture. Nzoka nde basenga kite yambu ya manso penza basengeli nano koyamba nkase ya makanesi maye koyekola yango mpe na ntembete bakopesa ye makoki ya koleka na investiture pote mbula materi ekolo eleka kobanda misala mia yango. Tika tuyebisa na bino te kolandisa mana mobeko likonzuma ekolo esenge na mokambi ya mbula materi ekolo tope premier ministre koya na kati ya Assemblée Nationale kotalisa makanisi maye kopesa yango libosi ya bantoma ya bana mboka bayekola yango pe soki bakondima baleka na investiture ya mbula materi ya ekolo. Talantina mwana mboka Vital Kamerhe yebisaki libosi ya bapandi sangote soki makambo manso matamboli malamu yekoki kosalema yambu ya mokolo mazome na mibale sanze ya motoba mobomo ye tozali na mwango. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasa mususu bandeko banani bosengeli koyeba te likambo etali kowela na kati na bandeko ya communauté mbole pe lengola ne tuka ya chopo nde ezalaki onte ya masolo maye mokambi ya Assemblée Nationale Vital Kamerhe azalaki na yango na bantoma ya etuka ya chopo likambo yango lizali penza nini toka lokole na Florimbenga.
Bantoma ya chopo bazalaki na masolo elongo na mokambi wa Assemblée nationale mwana mboka Vital Kamerhe. Bana mboka bayeba yaki kosenga lisungi ya chambre basse ya parlement na tinati bayebisa na gouvernement central mpo ya kosukisa matata tope mobulu moye mozale kozangisa bana mboka kimene tuka ya chopo. Bosengeli koyeba te bandeko ya communauté mibale mbole pe lengola bazali kobunda likolo ya mabele ya lubunga oyo etalani na engumba Kisangani. Kowela na yango ezali makasi mpenza na moyi ya lelo esili kokoma na territoire ya Ubundu opala mpe Isangi. Tika toyebisa na bino te matata yango ebandaki ntango nkumu ya mboka andimaki koteka 4000 hectares ya mabele epa ya société moko oyo ezali kuna. Na boye, bato banso ba bafanda kine sika yango, ba yeba kina kulongula bango bisika bazalaki kofanda. Nzokande, mokano ya kopesa toko teka mabele koleka 2000 hectares esengeli kosale makaka na Assemblée nationale. Talantina, bantoma ya chopo ba sengiri susute, ba yeba na kotinda bato baye, ba kokende pona kobotro mandoki na maboko ya bato baye, bazali kotia pe kobimisa mobulu. Simana yeko yoka bango, mokambi ya bureau definitif ya Assemblée nationale, mwana mboka Vital Kamerhe ya yebisa kite, akokomisa bosenga ba bango epa ya tata mokonzi wa ekolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ndenge moko asalaki mpona bandeko yetuko ya Nord Kivu, ba yeba komisa ki makambo ma bango epa ya Vital Kamerhe. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi to zongeli susu na sango etali wenze ya matadi kibala uta komuno ya monga fula bwebate wenze eye bakambi ba ekolo bazoka mokano ya kopekisana bana mboka koteka esika ena sima yalikama yaliwali yalikomela kabana mboka mokolo ya le 2 février 2021 na nzela ya kable ya courant électrique kasi likamba kokamo ezalite bana mboka basusu basili kozongela mi mbongo mia bango na esika ena toyo kalukole na bilili biye. Wenze ya matadi kibala ezomi na komune ya monga fula ekutana na makama ndenge na ndenge pona kotali sate mibumi sato mileki bato baike bakutana kina likama ya liwa na nzela ya courant elektrik salakate bana mboka baike babungisa bomoi bwa bango kasi likambo ako kamo ezali lisusu te bana mboka bazongeli lisusu koteka biloko ata ndenge bakambi ba ekolo bazoki mokano ya kopekisa bango koteka na wenze eye. Nde salaki te liboso ya bapandi sango, boko bateki batali sali tomba ya bozongi bwa bango esika ena. Yoka lokole. Benzi, toteka te. Koteka pasi, oko somba biloko boi, bagili ya bazi oko tate. Tangu toko bima boi, toza pe na prensa makasi te. Toza pe mbenya prensa. Ba, nasi materasye. Ya mwini bilo peteko, ese nga tuza kota wezi. Kwa bilo ese nga tuza pe mena balapa. Kwa emu sumu ta kwa zole kana he. Ezande biso mokonde tozozo nga po so ito koti na kati baku ya bazo kota te. Nzoka nde bana mboka basusu bako baki na kotalisa motungisi eye bakuta na kana yango epa ya bapulusu na tango bazali koteka na kati ya wenzi ya matadi kibala. Yoka ndenge babakisaki. La police ava eye ya bayaka bango mokote. Ezana autorite moko sipeme yene ki la police neti na bango bako sabiso takaseri. Tewa kise uta nini? Ruta na bakonja likolo bango nde bawebe bisa bakonja likolo avo bati na la police bango fo baya bayo kana biso to sala consultation biso na bango ndenge baya kana tango election pona tango election bango batika ba bureau na bango bakani bandala na bango baza ko luka biso population to so na bango le ba so pouvoir ba fande pa na bango ba jie koki me na tango ba koki ba sa mosala ole bango baya biso ba to sala negotiation batindi la police liboso ako benga na biso. Tandis que Bango, Bastana no machete oko sensibilize tous les populations matadibala, bakota na kati bateka. Donc l'état yemoko moto liboso, moto zo automatiser azo bebi sa population, azo noko population na ye. Eko zala malamu mingi soki mbula matari ekolo, ekoluka esika ya malamu pona kotongela bafandi ya monga fula wenze, pona kokebisa bango na makama ndenge na ndenge. Hatu wengi labiso wenze, azo nisa wenze. Bana wenze ezika, guvernema azo lobe loko te. Suko azo tonga te. Suko biso toko kene wabi.
Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Bandi kubalandi bo sengil kwe bate, mikolomi yene nguma mokondi kinchasa, bosoto et komi nandenge ya kusakanate, talatil na tobwa kimbela epa ya bakambiba ekolo, bale kanaino na kodlande la likamboli yango, teoka lokole na bililibie. Likambo itali bosoto, tope bikunde nengumba mokondi kinchasa, toyebite soki tokosuka na yango epa iwapi. Tozami awa na commune ya Gombe na boulevard de 30 juin libosu ya ndako ya mosala ya monene ya société commerciale de transport et de port CTP oye yebana mingi na kombo ya Onatra ndenge bili bizali kola kisa libosu ya ndako yango ekunde moko esalami awa oyo to yebite soki bana mboka bakusuka na yango epai wapi atako bato basusu bazali kosala manso pona kulungula bosoto yango kasi bato misusu ya mitema mabe bazali se kuzungisa bosoto na esika yango oye koki komema makono epa ya bandeko baye bakosala kamisala ya bango na esika eye na engumba mokonze Kinshasa salite komi lokola lolenge ya kobika na bato epa nepa na Kinshasa bosoto tokanesite bakambi ya engumba mokonze Kinshasa bakozala penze na mosala monene ya koluka kopeto la ville province ya Kinshasa na tina te bafandi ya engumba eye babika na kimya esuki bobele wana te na biseleli ya fekofa kuna pe motindo se moko tala bilili oyo ndeko moko akangaki monokote yokandenge ya lobi kono tala centre ya fekofa Kala centre Afrikofa, kala centre Afrikofa. Salité boy. Aïe, kono. Bino, centre la bino. Kala centre. Oh, mboka nino. Vous aurez un bon mot, vous aurez un bon mot. Ma match est obéte, ma recette est au somme. Vous aurez un bon mot, vous aurez un bon mot. FIFA fait ça un bon chaque année. Kala. Kala. Finalement, ma matitou. N'importe quoi avec ces pays. Ekozala penza likambo ya esengo na bakambi ya sika ya hotel de ville ya Kinshasa te bazongisa salongo alinga mosala ne ngumba mokonzi ya Kinshasa pona kopetula nzinga nzinga pe kopesa makoki na bana ya Kinshasa te bafanda ne ngumba oyo epetolama lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tosukisa sango mokolo mwalelo na ngambo ya masano pona kwepse mnote bapandi sango ya lokole ya Congo bakobaki wana na kozwa makanisi ya boko bana mboka na Itali lisano ya motope lieliko sango sababeti ndembo ya lisanga leopard na baninga na bango yekolo Senegal na Itali masano ya 3e journée yeliminatoire ya Coupe du Monde 2026 na ngambo ya zone Afrique toka lokole na bililibie. Mokolo moye ya jeudi 6 juin 2024 na ngonga ya 20h boye bate babeti ndembo ya lisanga ya leopard ekolo Congo démocratique bakoyeba wana na kondongbana na baninga na bango ba Lion de la Teranga ekolo Sénégal na libanda masano ya Abdoulaye Wade kolansama na masano ya éliminatoire ya Coupe du Monde 2026 na ngambo ya zone Afrique na boye tokobaki na kosola na boko bana mboka engumba mokondi Kinshasa pona koyeba makanisi mabango mazali boni pona lisano liye ya RDC pe Sénégal. Yokandenge babeta kilokole. Atake Congolais sportif. Kese mokoza no Congolais me. Ebile makana bale malamuti. Bale, normalement, bale zangana kwa resultat. Papa. Pour gagner, kosala nini, kepe kutula. Le biso le kwa nakata mboka na biso. Ce que nous demanderons peut-être. Naba athlète na biso. Bam mouye ma yo. Bala nda consigne ya entraîneur. Est-ce que bazo beta na oui, il y a déjà un titre dans ma boucle au Sénégal, où tu peux la traduire, tu n'as pas la Coupe du Monde, dans la Coupe d'Afrique qui peut la tenir à titre. Les équipes ont négligé que, donc, moi, j'en ai au sérieux, pas mouillé maillot, pas que ça nous soit plaisir, nous soit peut-être soutenir Bango. Les équipes qui ont négligé Bango, BT, c'est Bango à la légèreté, les habitants de Mibali, et nous soit souhaiter Bango bonne chance, et d'aller pour les populations, et qu'on a quand même une signe. Polé, je vous souhaite bonne chance dans le Léopard. Les équipes Nabiso, éliminatoires, parce que la Coupe du Monde, base à la qualité pour que la Coupe du Monde. Kasi, étant aussi Congolais, moi, inquiétude, je suis en question de la Canisie, de la Tango, de la Côte d'Ivoire.
avant tous à l'éliminer, il y a une interview ou bien déclaration à Chancel Bemba dans les réseaux sociaux. En tout cas, dans 5 ans, la Konzi, la fédération, dans le ministre, il y a un. En tout cas, pas sur le vente de la match, on a vu pourquoi on va voir. Ça veut dire aussi que ce qui ministre, relation malam ou la fédération, et puis ça rappelle qu'on peut s'équiper pour que ce soit long. Et puis ministre, il faut la paix moto, a yébi ma casse ma cambia sport. Quand ministre est tout le temps, le gouvernement est soumis, je crois, Didier Boudim, il y a hydrocarbure. Il a évité ma compétence passée dans le sport sur les années. Il y a inquiétude dans les années. Parce que moto est un sport, il y a un connu dans la mission, l'opinion congolaise, il y a un sport, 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 il y a jeudi 6 juin 2024, il y a un sport, il y a un sport. Bako sala manso pona ko pesa esengo na bana baso ekolo Congo démocratique bisika biso bazwami lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na bino banso bozwaki libaku ya kolanda sango mokolo mwale lobo ebate sango e ya masano nde sukisi mai tolengla ki po ya bino botoni na bino banso bolanda ki yango botoni na George Libenge wazaki na sima kamera pe na ngambo ya regie final to sungama ki na mwana mboka Bruno Nzinga na boka mbemi ya Florin Bengate to tombe na bino bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.